Hosanna, Alléluia. Hosanna. Hosanna. Béni soit le reine qui vient, le règne de David, notre Père. Hosanna dans les lieux très hauts. Alléluia, Alléluia. Oh Yahweh, oh, oh Yahweh, oh, oh, oh Yahweh. Alléluia, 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 Alléluia. Kembona Yesu. Amen. Merci mingi maman. Papa na biso, papa ya bolingo, papa ya esengo. Toyambi yo na kombo ya Yesu Kristo Masia. Na peso liloba papa. Amen. Alléluia, Alléluia. Kembona Yesu. Kembona Hosanna. Hosanna azali vivant. Merci, Pasteur Bagana. Merci mingi pona opesa biso liloba. Topomboli papa na biso, topomboli Nzambe na oyo abengeli biso, topombola ye, tosanjola ye. Au nom de Jésus-Christ. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Il n'y a que toi qui es la louange. Il n'y a que toi qui es toute compétition. Il n'y a que toi qui es tout gagnant. Il n'y a que toi, le reporter. Il n'y a que toi, le mathématicien, l'architecte, ingénieur, docteur, oh, alléluia, designer, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Père, tu as beaucoup. Tu es tout. Nzambe na mokili. Nzambe na nyonso na mokili. C'est toi, Papa. Nous t'implorons la victoire. Nous t'implorons ta grandeur. Nous t'implorons ta miséricorde. Car tu es Dieu de pitié. Tu es Dieu de pitié. Dieu de pitié. Car tu nous as bénis sur la croix. Tu nous as sanctifiés. Tu nous as pardonnés. Tu nous as aimés profondément. Aujourd'hui, tu es venu nous montrer la grandeur de la parole qui est sanctifiée, car tu nous as aimés. Ton amour est trop profond, ta grandeur est trop grande, au nom de Jésus. Emmanuel, Dieu vivant, dans le royaume des vivants maintenant, le royaume qui devient moral, entité, le royaume qui devient une maison, qui devient l'arbre de vie, le pain de vie, l'eau de vie. Alléluia. Un grand temple qui est venu ensemble, être ensemble avec son église, son épouse. Alléluia. Le royaume de la vérité. Israël, lève-toi. Israël, notre Seigneur, le Rédempteur, nous a sauvés par son épée, sa justice puissante. Israël, lève-toi, marche en abondance. Que la joie de l'Israël te comble aussi la joie. Sautez en abondance, déclare que le Seigneur nous a sauvés. Israël, Israël, la race du Père de l'éternité. Israël, ton Dieu est venu. Réveille-toi maintenant. Réveille-toi dans le monde entier. Dans les quatre mondes entiers. Là où les quatre vents vous êtes dispersés. Au nom de Jésus-Christ. Maintenant, vous êtes libérés. Le Seigneur Rédempteur a sauvé son serviteur Jacob. Alléluia, Kembona Yesu. Israël,
né Congo, peuple élu de Dieu, sauve-toi maintenant, rentre maintenant dans ton pays natal. Sois libéré maintenant, tu es libéré. L'épouse d'Emmanuel, tu es maintenant devenue officielle épouse d'Emmanuel. Le Seigneur t'a scellé sa bague d'alliance au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kembona Yesu, au nom du Père, du Fils et le Saint-Esprit. Israël, je déclare devant mon papa venu ici sur la terre. Israël, réveille-toi. Soyons unis, un peuple uni. Évitez la trahison, peuple Israël. Ton serviteur, Jacob, est avec vous. Le Fils nous est donné. L'enfant nous est né. Emmanuel est venu. Emmanuel est venu complet. Nul ne manque à Emmanuel. Emmanuel est venu tout. Père en toute excellence de notre Père, Sa Majesté, Jésus-Christ de Nazareth. Israël, écoute la voix. Écoute la voix de celui qui est venu pour vous donner la bonne nouvelle, la nouvelle de la libération. Par cette nouvelle, c'est la parole de la rédemption. Dans la parole, il y a le Rédempteur. Dans la parole, il y a la vie. La vie qui est la lumière des hommes. La vie est venue sur la terre des vivants. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Dans le de la vérité, qui est le royaume? C'est je suis. C'est je suis qui est venu vivre ensemble avec nous, afin que nous devenons un seul peuple avec un seul Dieu, un seul esprit de Sa Majesté Emmanuel, Jésus-Christ de Nazareth. Israël, réveille-toi maintenant, l'heure est venue. Le Rédempteur, le Sauveur, le Libérateur est venu te libérer, est venu te donner la voie libre, est venu te détrôner dans le piège du diable. Israël, ne soyez plus attaqués, car le mari est venu. Le mari est venu. Il est le soldat du monde. Il est le guerrier du monde. Il est le champion du monde. L'homme le plus fort du monde. En lui, il y a la vie qui est la lumière du monde. Jésus-Christ de Nazareth, la puissance de la divinité de Alpha et l'Oméga, dans la maison de David. Glory, glory, glory. Kembo na Yesu na gloria na likolo, kembo na Yesu Emmanuel na gloria na mabele. Kembo na Yesu na gloria na ndako ya David. Alléluia. Kembo na Yesu. Kembo na Yesu. Israël, ne Congo, lève-toi maintenant. Abandonnez tous les dieux des étrangers. Abandonnez le système étranger. Kembo na Yesu. Kembo na Yesu. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Le singe est à côté de toi, je vois le singe. Abandonnez le singe à côté de toi. Abandonnez le petit chien, afin que vous puissiez libérer, avoir une nouvelle vie que l'Éternel juré nous a apporté au nom de Jésus-Christ, par l'autorité de la croix, l'autorité supérieure élevée, plus haut à jamais,
Au nom de Jésus, Jésus de la croix, Jésus de la victoire, Jésus de succès, Jésus de destination, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Kembona Yesu, libérez, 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 libérez-toi maintenant, libérez, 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 au nom de Jésus, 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 Jésus l'éternel, la lumière, libérez, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Kembona Yesu, par l'autorité suprême, l'autorité élevée, au-dessus de tous, par la sanctification de son Fils, que le Seigneur Jésus-Christ, qui est je suis, nous a apporté le sang du Père, afin que la promesse soit accomplie aujourd'hui, la promesse de la libération, la promesse des enfants de Dieu dans le royaume des Messies, qui sont sauvés, ceux qui ont été fidèles à l'Éternel Dieu, ceux qui ont été fidèles, ceux qui ont craigné l'Éternel, sont sauvés dans la maison de l'éternité. Au nom de Jésus-Christ, nous t'adorons. Amen. Kembona Yesu. Amen. Amen, Amen. amen, amen, amen. Kembona Yesu. Amen. Alléluia. Hosanna, Hosanna, papa. Hallelujah, Hosanna. Alléluia. dans la maison de Alléluia. Alléluia. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Kembona Hosanna, Kembona Yesu. Amen. Oyebi ntango nasambeli napesi nano bino nyonso mbote mingi na kombo ya Jésus. Amen. Mbote mingi. Amen. Amen, Papa, Sa Majesté. Amen. Nzambe ezala mpe na kati na bino na kombo ya Jésus. Amen, papa. Oyo azali royaume. Amen. Ye wana nde mobali ya mobali, ye wana nde likolo ya nyonso na mokili elombe Jésus, Jésus-Christ de Nazareth. Toza na royaume ya solo abandeko na ngai. Toza na royaume ya blague te. Oyo azozo yango blague ye moko, mais toza na royaume oyo eza na makambo kitoko. Lelo nyonso toza na makambo kitoko. Siko nouvelle nazwi na kati ya prière na sambeli, nazwi ba nouvelle mibale. Nouvelle ya liboso, Emmanuel bazalaki komema ye na mukongo. Emmanuel akiti a précipité, akiti abanda kotambola ye moko sikoyo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Emmanuel akiti abandi pe kosala mouvement na ye. Mwana muke azalaki na mukongo. Emmanuel a précipité na mama na ye. Emmanuel akiti. C'est que Emmanuel abandi kokola. Emmanuel abandi kokola. Yami balé l'air ngana zoloba. Israël, déchaîne-toi. Il est là, le singe est à ton côté. Namoni makako azalaki pembeni na yo, abandi kokwanza boye. Makako abandi kokwanza lobi, oh susu makamuni ngana zo yokawa. Mokonzi abakonzi asa moni. Oya pesaka yo kimia te. Namoni kaka bandi kokwanza lokolo kote ya zalaki na bi libere aza pembeni na yo wana. Tozo mona ye. Yazo mona biso te. Yango na bandeko na Yesu. Ese na senga bino pardon. Soki bomoni nga nazo sala bino mabe bolimbisa ngai. Soki te. Tango bomona nga nazo sala bino mabe bolimbisa ngai. Me nga nasalaka oyo papa na nga lobi. Papa na nga soka lobi na sali yango. Toko tanga lisusu papa Bakana tangela biso 1 Corinthiens verset 2 chapitre 2 14. Amen.
Je lis au nom du Seigneur. 1 Corinthiens 2, verset 14. Mais l'homme naturel n'accepte pas les choses de l'Esprit de Dieu, car elles sont une folie pour lui. Et il ne peut les connaître parce que c'est spirituellement qu'on en juge. Amen. Tangana 15. Au nom de Jésus. Je lis 1 Corinthiens 2, verset 15. L'homme spirituel, au contraire, juge de tout. Et il n'est lui-même jugé par personne. Alléluia, alléluia. Ce qui te le bien au lisusu na ebi pona nini to tangi yango photo kende toujours na parole de la vérité. Ozomona. Oko tangi la biso lisusu na Esaïe 11 verset 4. Amen. Isaïe 11, je lis au nom du Seigneur, Isaïe 11, le 4e verset. Mais il jugera les pauvres avec équité. Et il prononcera avec droiture un jugement sur les malheureux de la terre. Il frappera la terre de sa parole comme d'une verge. Et du souffle de ses lèvres, il fera mourir le méchant. Amen. Amen. Tanga lisusu verset tangi 3, au répéter lisusu 4. Amen. Amen. Je lis au nom du Seigneur, Isaïe 11, le 3e verset et le 4e verset. Il respirera la crainte de l'Éternel. Il ne jugera point sur l'apparence. Il ne se prononcera point sur un oui-dire. Mais il jugera les pauvres avec équité. Et il prononcera avec droiture un jugement sur les malheureux de la terre. Il frappera la terre de sa parole comme d'une verge, et du souffle de ses lèvres, il fera mourir le méchant. Amen. Amen. Bon, tobandi na interpréter moke na nzamba le de la biso. Pona moni nzamba pointenga mingi na côté ya Esaïe 11 verset 3 na 4 nzamba pointenga wana. Donc na bandeli nano na oyo nano oyo eza très important. Nzambe liboso totangaki na wapi na 1 Corinthiens 2. 1 Corinthiens, voilà. Tozo suka na tobandi konzamba pointenga na oyo bon to suka na 1 Corinthiens. Alléluia. Alléluia bana ya nzambe. Amen. Amen. Amen, papa. Amen, papa. Amen, papa. Sa Majesté. Bon, omoni nakoyebisa bino pona nini toza awa na royaume, pona nini tobengami biso nyonso tobengami mutu azar aza te. Soki mutu ya azar azali aza na royaume te akobima. Nazoyebisa bino. Donc wana azala kaka lokola visiteur aye na ye abimi. Mais soki royaume eza ndako na ye akobima te. Eza na kati ya royaume bato bazwi ba conséquence. Nangi kotanga bakombo ya bato te po nangi bato baza bakomba te. Mais bato bazwi ba conséquence na royaume. Pona bolingo na ye na royaume. Parce que Satan azo tenter royaume makasi. Pona nini? Atiki ba église, atiki ba ndako ba Rose Croix, ba biloko nyonso na ba catholique, kuna za kuna te. Mais azali esika danger na ye ezali. Esika danger na ye ezali eza royaume. Pour royaume ezo pelisa moto na mokilo yo. Yo moko tala pona nini diable abundisa yo parce que oza na vérité. Soko oza na vérité ta obundisa te po yebi koza na kana ye. Soko so koti na kana ye, bitumba kozala susu te. Posa longi yo déjà. Mais soko so bundisa biso parce que azolinga a détruire biso. Parce que alingi kana biso te. Mais kana ye eza pe kaka lokola kana biso. Mais ezali kana ye po aza ko trike bato azo kosa bato. Ozomona. Soki tokei na Esaïe 11 na verset 3 elobi nini?
au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Il respirera la crainte de l'Éternel. Il ne jugera point sur l'apparence. Il respirera la crainte de l'Éternel. Donc, il y a kati na ye azali na kobanga nzambe. Ko respirer elingi koloba vi na ye eza ya kobanga nzambe. Il respirera la crainte de l'Éternel. Donc, vi na ye ezali kobanga nzambe. Yangona bazoloba respirer parce que respirer ezali vie. Quelqu'un qui ne respire pas, il n'a pas la vie. Ozomona. Il respirera la crainte de l'Éternel. Yako banga nzambe makasi. Mais batu bakomona kene taza orgueilleux, azo banga nzambe te, mais yende azo banga nzambe makasi. Il ne jugera point sur l'apparence. Alléluia. Kembona Yesu. Ye ako juge te parce que oza mwana na nga na boti. Nako juge ye te po aza mwana na ngai. Nako juge ye te po pesaka nga mbongo. Nako juge ye te po zali songolo. Nako juge ye te po zali président ya États-Unis. Nako est-ce que tu comprendre likamona? Il ne tozo na Bible on a Seigneur a pointé nga bien. Lobela bango na Esaïe 11. Pour makambu na yo yango na ndeza réponse nga na tindi Esaïe 11 ezali yo elinzeza na Esaïe 11 tona nango malamu po mitema na bino komo sala sala bon mitema na bino ka pota pota na ebite pona nini bana nzambe bozana kimia te bozana kati ya ebale ya nzambe foto zala na kimia bodu ka bo comprendre kaka eloko za yote tala o eza yo na continuer verset o elandi na verset 3, il ne jugera point sur l'apparence. Donc, apparence est l'ingoloba. Et loko nyoso eza, donc, eza na liboso, donc, oyo nyoso tu azali mutu. Ako banga ko juge yete. Mutu ozala docteur, ozala qui que ce soit. Ye ako juge ye. Nana ko yuko expliquer biso peut-être ngana sa ko comprendre le français malam te. Est-ce que na solo ba bien te na solo ba bien te? So na solo ba bien te, bo expliquer nga numéro 3. Il ne jugera point sur l'apparence. Apparence elingo ba oyo tozo mona boye. Akota l'apparence ya mutu te. Akota la titre ya mutu te. Akota la valeur ya mutu te. Mais ye akotala kobanga nzambe. Kobanga nzambe. Po elobi liboso. Il respirera la crainte de l'Éternel. Donc ya liboso akobanga nzambe na kati na ye. Pona asala justice ya nzambe devant ce monde. Ye akotala parasite parce que songolo oza mama botinga ye akotala parasi wana te. Il ne verra pas l'apparence. Nazo sabina solo. Nazo eza Bible de soloba. Bible de soloba. Nzamba lobila nga telebela bango na makoma miwana. Yangwana elingi koloba. Nzambe alobi. Seto toyoka kiango. Alobi akozala na injustice te. Akozala na injustice te. Eloko ezalaka na nzambe. Tokoloba bango ye kuna sala kibo. Ndenge nini asala ngo na ete. Asala kanga na ye. Nzambe azala nanu patient. Azalaka patient motema munene. Azotala yo. Azolobela yo. Azotala kaka yo. Mais kuna aza ko appliquer direct. Côté mususu pe aza patient. Po ya yebi mutu ana ta mususu ko changer. Azo mona nzela mutu ana za musika. Ya ona yebisa bino batu mususu fo. Oyo. Matrake beta. Po mutu a changer. Na ko yoka kaka bo mutu a changer te. On nzamba za na ba plusieurs moyens façon oyo a changer biso. Na yebisa bino ngape papa na nga apesa nga ba discipline wana.
apesanga ba discipline na lobby nazo yoka ta bando simbanga matama na ngabo yo yoka katendeke nini oko yoka nini na sentir pendant que matama na ngaba simbia ngo par la chair n'esprit te nazo ebisa bino matama bona yo yoka katendeke nini o yoka katendeke nini papa na ngapa beninga matoyi yango na fona banga mingi pona linga susa simbanga matoyi te soka bando simbanga matoyi donc na sale lokote choix ya nzambe eza choix ya nzambe soki nzambe aponi yo fo ozala moponisami toleki na version toke na quatrième. Il ne prononcera point sur un oui dire. Il ne prononcera point sur un oui dur. Likambo bato baya koyebisa ye ye akoloba ngo te soki papa na ye a confirmé ye te ye akoyokaka te soki papa na ye alobi te ke yoka yango na nde nazoyebisa bato lelo likambo oyo ekotianga na baproblème ebele ninga naza na problème na mutu te mpona nini ekotianga na baproblème ebele mpo le monde est renversé. Le monde est renversé. Le monde n'est plus le monde de la chair. Le monde est comme spirituel, Emmanuel. Il y a un problème pour nos bateaux bazo vivre dans la chair. Dans un bisabina solo. O eza verset la Bible. Ce qui papa nga salinga signal te. Wana na kosibilo mais papa nga salinga signal. Pour ngina jiragaler no sote pour boza pe na confiance na ngai ka. Ozomona donc yango yo akojijaka te sur le oui dur ya bato eza ndenge moko na verset oyo précédé ya apparence ya koyokaka maloba ya bato te nake 4 papa tangaki yango 4 eza kaka na elongo na sabino mais il jugera les pauvres avec équité il prononcera avec droiture sur les malheureux de la terre. Il frappera la terre de sa parole. Il frappera la terre de sa parole. Oh, c'est simple. Akobeta kamabele engoloba le monde. Donc, akozana règne ya mokili mobimba soki ya lobi maloba na ye eko frappé na bateau bazo yokate. Monde va changer, ça commence à changer. Ozomona na lekiwana et du souffle de ses lèvres il fera mourir les méchants. Donc maloba kaka yazo loba bato bakokufa. Donc le monde change et kozala te ke bakeko boma te na maloba kaka. Ezoko kokisa accomplissement. Esaïe 11. Esaïe 11 eza makasi mingi même pona kosambela na biso contre bataki banini. Nazo bino Esaïe 11. Donc na bino ba prière na to sambela ko bobwaka moto bobwaka. Na bino Esaïe 11 eza monene to. Esaïe 11 eza monene parce que Esaïe 11 oza na 6 esprits. 6 esprits eza na makambo nyonso mokili mobima na kati. Alors soko kangami Esaïe 11 méditant bien okomona nzoto no ndenge ni vie na yo eko changer ndenge nini na leki wana na kesi koyo na oyo na to bana kotanga liboso po nzamba atelemisi nga na Esaïe 11 yango nde na lingai tokende na 1 Corinthiens 1 Corinthiens verset 2 1 Corinthiens chapitre 2 Nalobaki verset 14 si je ne me trompe pas verset 14 zoloba papa otangaki yango otangaki déjà otangaki Amen. Otangaki au nom de Jésus mais l'homme animal ne reçoit pas les choses de l'esprit de Dieu mutoyo azaya nzambe te ye wana babengaka ye l'homme animal. L'homme animal akoki kozwa makambo ya nzambe te.
Nengena pesa exemple. Yo ozoloba na homme animal, landa biso na royaume, zalabwe papa na biso, nzamba ye na ye, azana kati ya nzambe, tout ça. Mais ce que ça homme animal, akoyoka yote. Ako saisir en côté. Pour azozwa ya nzambe te. Azozwa yozo uta na ténèbres. Yangona beaucoup plus sur ngote ya mutu faut méditer na nzambe, nzambe a fongola yo mitema nini yo konunga osolo na bango. Ozomona. Donc na sens wana. Et puis to continuer lisusu kaka na Corinthiens. Ezoloba 14. Mais l'homme animal ne reçoit pas les choses de l'Esprit de Dieu, car elles sont une folie pour lui. Donc les choses de Dieu sont une folie. Namuto azali homme animal. Et il ne peut les connaître parce que c'est spirituellement qu'on en juge. Donc, batouana ba homme animal, ba koki ko yeba homme spirituel te. Ba koki pe ko juge yete. Po ezali makambo ezali spirituel. Mais homme spirituel a ko juger bango. A ko juger même le monde. Mais le monde ne peut pas le juger parce que ça makambo moko spirituel. Yangono mundika mutum susa kubunda. Oh yeah, to yebiete makambo même ba homme de Dieu mingi bazaba homme animal. Homme de Dieu ni wana ko linga baninga te. Ezalaka te. Oningo bimaka yo moko champion. Yesu kutu mwana nzambe tanga kiti abenga ki pe ba disciple quand même. Azala ki pe na bato. Aliesi bato mapa. Amelisi bato ba 20. Asala ki na bato pe. Comment yo lingo zala na bato te ba mono kaka yo. Ezalaka te. Bon musala ngo osala wana baza ba jara ba homme animal. Ozo mono. Nde yango na totangi ba verset oyo. Pona yebisa bino ke niveau ya musala oyo tozala ngo lelo ezali trop spirituel, eza vraiment la chair te. Mais ezali ko s'accomplir dans la chair. Mais vraiment c'est trop spirituel. Likambo ezali trop spirituel, soki ngai nasali likambo. Bino bolingi bo yeba, bobandi ko contredire, bobandi ko tongana, bobandi loba n'importe quoi. Yebaka ke chapitre ya 12, 3, ezo brisé yo. Nazolo bango oyo bayebi yango te nazolo bango lelo. Soki mosali nzambe aza le don de Dieu. Azolo ba likambo. Malamu kuto sambela na nzambe olingo yeba likambo ngo ndenge homme de Dieu alobeli. Mais soko olingo contredire yango okonoloba asali yango parce que ezalaki boye eza contradiction bandi ko ya yebaka ke 12:3 ezo yoka yo. Yebaka ke akyo bando sala olingo lakisa na nzambe ke homme de Dieu asali mabe. Homme de Dieu asali mabe. Il fallait pas asala boye. Il fallait asala. Donc, comme ce qu'on enseigner nzambe, il fallait homme de Dieu asala boye. Yebaka ke 12:3 ezali na di kosi na yo. Donc nazo bango clair. Parce que Bible to tangiango awa ye ako jujaka jamais selon l'apparence de la chair. Ako yokaka la chair te. Ya osala oyo ezali azuna mulimo santo. Qu'est-ce qu'un prophète? C'est un homme de sens qui vit par l'esprit de Dieu. Un homme de sens qui vit par l'esprit de Dieu. Donc ya osala on a sens ya mulimo santo. Azosala on a sens te que pona détruire batu benini mais azosala on a sens ya mulimo santo. Alors ceux qui batu balingi ba contredire ngo to yeba kaka bien que 12:3 ayebi ko sonde 12:3 ezali Jésus ayebi ko sonde mitema na biso ayebi yango bien. Alors soki tozali bana nzambe malamu to bondela na nzambe to loba nzambe sala tozala malamu biso tu tozana bolingo
toujours chercher le bon, chercher l'amour, chercher la paix. C'est ça que Dieu fait pour nous. Pour éviter ce que dans la verset Bible, et le baga, to kanisa ke makamsu to zomo neza malamu na misa nzambe za malamu. Ou bien makamsu to zomo neza mabe na misa nzambe peza mabe. Oui, koza mabe, mais nous sommes tout. Parce que sur total Jésus, nenga nyoko maki, na misa mukile koza mabe. Eza malamu te. Muto asali lisumu te. Akende kolata masumu ya batu. Mukile umona mabe. Sur total na justice ya mukile. Nzambe a permettre ngo pona nini po batu ba bika pona pasi na ye. Banani ba yebaki ke tango bazo nyokola ye, yazo mema pasi ya mukile personne. Et yoko yeba na pre ke mema ki pasi ya mukile. Asomba ki liwa a ressuscité 3 jours. Donc cela veut dire yende azo pe sa vie éternelle. Nani ba koko comprendre ngo. Yango no moni ba pasi mususu tozo zo ezo yelela biso. Ezali plan ya Nzambe, eza mpona bolingo na biso. Eza Nzambe alingi toleka na kanal wana. Mais to dramatiser te problème eza lango yango te, bato bakomi ko dramatiser yango la. Osomona bango bakolinga kaka mutu oyo alagisi miracle ewuti likolo to abotamaki te akiti kaka boye bazomona wana nde bakondima. Mais kaka boye mutu akondima te. Mais bazande ko discerner te. Bazo bateke makambo bandaka spirituel. Pour mutu abotami ndenge wana solo balika mabo. Il faut ko évaluer mutu wana. Faut ko méditer. Koluka oyeba vérité ya mutu wana. Malamu ka bokoloba koloba ezala malamu te. Tozongi nanu na sujet ya on utomona ya Emmanuel Akiti. Na maboko mama na ye. Alingi na ya tambula. Alingi na ya azwa relax. Atana mukili ye moko sikoyo. Donc l'air na ye ya kosala musala na ye yango yo ekoki. Kaka na prière to sali. Na mona misu bangeza problème. Na mona misu bangeza kimete. Ozo mona bolimsa na maneti te, na zo la tango par des raisons. Ozo mona donc et puis na yebisaka bino mikolo nyonso te lelo na lala ebote eza bien te ezo sala bino pasi bingi bona lingi te. Eza musala Nzambe eza facilité. Musala Nzambe eza pasi. Soki mutakanzaka musala Nzambe eza facilité au salaire. Musala Nzambe eza pasi trop. Eloko liboso na musala Nzambe eza nini? Batu bako yina yo. Musala Nzambe batu bako yina yo. Nazo yebisa na solo. Ngana za so na ba master te ba camarade basila. Musala Nzambe bako yina yo. Jérémie asengaki Nzambe prière 3 fois. Jérémie abano regretter le bikutu na yebite pona nini nakena kundima. Musala ya boye. Oyo batu bazo linga kaka baboma ngai. Oyo batu balingi kaka baboma ngai. David, wana natanga na classe, nazana ba livre. David baluka David pendant 13 ans. Barataka ye baboma ngai. Baluka ye kaka po baboma ye. 13 ans. Mais David pas sali na ministère na ye tango batie o na kanisa vive peut-être 15 ans na totanga ki ngoma. Peut-être 15 ans. Mais 13 ans, il a vécu 13 ans. Même na bumona na etanga sana zamba ko boko là-bas. Ba ursu ba lio ba sa ko yele le azo bunda na bango. Donc vina ye mobimba ezala kaka bazo luka ye ba bomaye. Jésus même chose, abotami sika. Déjà babandi ko luka ye ba bomaye na Hérode. Bible komi kaka oyo Bible komi, mais oyo yebanité. Eza ebele. Jésus ba place azo beta ba discours na ye. Nde bazo ninga ba ya bakanga ye me. Ba komona bato bazana soki to ko kanga ye, bato na ba koki pe ko sala ba e ko sala bien te. Donc basala ki ko linga ye te. Mais yamana na mona ka mukili elinga ka muto azana impact
il y a impression. As un impact, il y a miracle. Oui, c'est vrai. Et ça n'a pas tout sous paye en Zambé, bakoko zangate, oyo bazape bien, bazana problème te. Même bonangi kotanga ba homme de Dieu ba kombote. Et ça na homme de Dieu mususu na Nigeria. Asa renommé hein. Mais babundisaka ye na niveau ya kosakana te. Na landa na YouTube ndenge babundisaka ye. Bachelele makamba loba babundisaka ye na niveau kosakana te. Mosana Nzambe ozala malamu babundisaka ye kaka. Siko nazongi na David 13 ans baluka David barata ye. 3 fois ndenge Bible ezoloba barate David 3 fois oyo pena bazuye boye bakoki ete barate ye. Yango na Nzambe aloba ngo na Psaume 89. Na Psaume 89 Nzambe aloba bako surprendre ka David te. Oyebi ndenge ezalaka bayeba luki oyo bazuye mbala moko boye na David te. Pe na descendance na ye te. Bako surprendre David te. Bako bundisa ye. Mais bako surprendre ye te. Donc surprendre ça lokola bimile bona kidiba. Allez, baboma ye. Eko sala makate. Roi ya mabele azali roi représentant de Dieu. Ezali il faut tozoloba qu'il faut pas vivre David aza le patron du monde. Nazo ebisabino. Mokili bako yeba. Mokili mobimba. Bako yeba David est le patron du monde et le pouvoir du monde sur la terre. Et non qu'on est kokisa mananute. Tant Yesu azalaki babundisaki mingi tia kufaki tia seku azongi na ye. Aye comme rejeton. Rejeton ngolo ba muto ba linga kite. Aye sikoyo ko frapper. Yangona na mona yake na zaki ngomba, na bimi na ngomba, na komi muto na ke na cheval, na bandi ko frapper. Yangona Jésus aye na kombo ya David Emmanuel. Oyo na Actes des Apôtres 13 bazolo belango. Balobili likambu ya David, bayolobela likambu ya Jésus. Donc Jésus nde aye na règne ya David. Ozomona 3 fois barata David. 3 fois bo. Jésus na kokolo na ye na ministère na ye. Barate ye pe ba lapide ye. Na makamba Abraham. Yango na photo ye ba ngoza normal. Papa na bino fo ba luka ye, basala o balingi. Mais ekomama, oye komama, yango nezo manifester. Oye komama te, bato pe ba koyeba. Oye komama, yango na nde koyebana. Ozomona. Et puis soko tali bien, Israël tango zo régner wana bato bazaki pe mingi te. Lobi na so solo na ser na moko boye, Nzambe nanga. Atuni nga papa. Jésus de Nazareth lingolo banini. Ah, natali nga butuna na tunonga kesho bote. Jésus de Nazareth lingolo banini. Na kesho ko na makamla yeko na classe. Pour inspiration, nano na zongo te. Pour Nzamba zo memanga na makambo ezali nzela nanga. Ponga na koma na destiné. Nzamba ko memanga na makambo susu te ezana ngo nécessaire vraiment te. Nzamba memanga biso selon le plan. Donc ça le kola est-ce que vous vous souvenez leur internet et bandisika? Ce qui au côté d'internet, tout ça qu'on luka email na yo. Oko no kuta ba la kisho makamso na nzela obosa nyo konti na balo yenge wana na makamu yo zalo que no luka o lukia ngo lisusu te. Et ça makati lelo. Okoti bo okoto mona video ya nzembo moko tika na yo kana video. Makambo yo lingela ki o perdre yango. Nzamba me makanga na désordre wana te. Même na kotanga Bible, même na koloba, lelo tozoloba royaume qui est je suis. Je suis.
lelo tokomi na Jésus. Jésus. Makaku lelo akwanzi nzoto na ye po alobi ke nga se komelenga danger. Namoni makaku azaki pembe na mutu moko tanga nazoba likama basinge. Alobi mutu amoni nga ndenge nini. Nazongi na question batunaki ngai. Jésus-Christ de Nazareth elingo loba nini? Nga teli bonga la bi na répondre na nga classe. Mais ezaki bien te. Nga na ebise na zo réponse te. Nga na ebise na classe na tanga Jésus eza na deux types ya Nazarine na Nazarien. Nazarine wana na tanga na classe. Ba Nazarine bazali batoyo bakataka suki te, bamelaka alcool te, basimbaka pe bibembe te. Na Bible baza 3 personnes. Bokoko edengai. Zacharie azalaki Zaharine. Samson azalaki Zaharine. Luana Samson abebisaki yango bapara na ye bapesaki ye. Luana balobi kolinga te bakata yo suki ubiomela alcool. Mais ya yokaki te ayebise pa ya mwasi na ye. Soki bolingi boyeba makasi na nga ewutaka na balwa wana misato. Bosoyoka? Amen. Ndenge toza boye na royaume. Amen. Nzambe apesa mutu na mutu secret na ye pe. Fo yebaka ngo. Nzambe apesa mutu secret na ye pe. Oyo eza pona yo. Donc, eza 3 personnes. Zacharie, Samson, une autre personne encore. Oyo eza na Bible. 3e mezo kimangai. Oyo bakoko kata suki te, bakoko kata bakomela alcool te, bakosimba pe bato bakufa te. Mais siko Jésus azali Nazareth, parce que Jésus bakoko kata ye suki, akokomela pe alcool, akoki pe kosimba bibembe. Asimbi yo ozwi vie. Mais bokomona ke voilà Jean-Baptiste na bosanaki. Jean-Baptiste azalaki Nazarene. Bokomona ke Jean-Baptiste akomela alcool te, akoko simba muta kufa te. Bokoko simba pe muta kufa ulamusi ye. Eli azalaki Nazarene. Ezali Nazarine na Nazarene pour bien comprendre. Mais si on a répondu bien te, Nazarene na confusion ya ko répondre na place ya Nazarene na kantaka lobina azoba Nazarene. Mais ngana zo répondre Nazarene. Mais nazo répondre Nazareth te. Mais ya tuna ngai Nazareth. Alors ça m'a fait une confusion. Ozomona siko mena expliquer bino raison ya Nazarine na Nazarene. Nazarene ezali Nazareth te. Ya lobina nga bien que Nazareth, Jésus de Nazareth. Donc nous allons Yesu epa ya botama. Ou bien Yesu mboka na ye eza nini. Neti biso David village na ye bikombo. Tokoloba na Congo. Na boyete po batu bakono ko somba lupangu kuna terrain nyo sote kozala. Tokozanga na ba terrain. Oyo ke pa David do na village na ye. Mais famille ya David ezo wuta e bandi na songololo na ba Congo ti na sonabata. Au moins ça SO ça dit beaucoup. Sikoyo mama sœur nangana tozai ko sambela na papa Jean Christian zawana na lukiye mikolo nyoso na zozanga be mama nanga vraiment kiminga bunde ngam tozalaki na ye vraiment bien tozalaka na ye tosololaka mingi a disparaître kaka boye ndenge nini il faut na luka ye pauvre au moins eza makambo nzambe bato bazoswa bataki abimi aza suna ntina royaume te meza komba na luki ba téléphone na zote papa Christian bi numéro ne na zoanga papa Christian sa répertoire na biso papa Christian pesinga numéro
Tant on a bengi, téléphone sonné. Grrr, azo zoate. Et qu'on a répondu, après on a lobby azungai. Omoni, tout solo lina est bien, mais or que nazo zoate secret, et pas na ndenge pe nazo kanabino. Ndenge Jésus azwa ki pe na Pierre. Ozomona, atuninga question wana. Nana répondre ya lobité, yo zo comprendre nga te papa. Et pas yeso abota maki. Sikonga na yena kende na ba kota ba Bethlehem eza na Palestine. Ba Palestine ko to ba sunola yango. Yeso ko bota na Moyen Orient te. Non. Ana bota ma kuna te. Nde apesinga kombo ya mboka moko et pas Jésus abota maki entre ba Congo na Angola. Ozomona apesinga na kombo yango eza presque ndenge moko na komaki yango quelque part kombo nango Nazir soki Nazir wana Nazir eza na ba Congo donc epai origine epai originité epai Yesu abotamaki be kote menga na yebi tribu ya Yesu eza bantando wana ngana koko muta oko kakolongola ngango aza te nayebi ke Jésus Christ aza muntando ozomona wana nayebi Jésus Christ pe babomi ye kaka wana na kota village na wana na kota ya village ya pe ya David basango pe batie mission ya basango esika ngo wana bamsusu ndenge bazoloba bakundaki ye na mbatakulusu tango nzamba loba bakalanga likambo mbatakulusu papa mafuta za témoin nazoba na papa mafuta oyebi mboka moko na bakongo babe yango mbata tulutu soki mbakulusu soki nini wana nasokoka même koprononce te papa mafuta alobi na comprendre papa olingo oloba mbata kulusu papa mafuta bandi koexplike ngai babengaka yango mbata kulusu ezalaki nanga problème mpo nakoka kocomprendre mbata kulusu ekotalanga boye nazokoka te musuni eza nango musuni nayebisaka bila la chair c'est la chair tina yakomete papa mafuta banaotianga pression fo tire tokende na nga tokende na bako nga be seigneur alobaka na nga ntango nakóma na Congo mpo nakende na mbata kulusu eza na mwa ngomba place wana nasala tour esika makambo minene eza wana nzambe atindanga me omonike mission na nga lokola badeviaki yango na monde de ténèbre mwaye tokende kuna ezalaki te na ndako tozoki na bakongo na mbandango wana ndako wana ekoti sorcellerie jusqu'à ce que ndako wana bazwaki biso yango tofuta mbongo makambo nyonso baye kozwa ndako bapesi na motu mosusu koma bino bopesi ndako na motu mosusu biso tofuti bagaranti tofuti bamwana biso bino bopesa pamba na bite oyo eza makambo moko ya monde ya compliqué mingi yango na temporisaki yango or que ezalaki tentation tozalaki nango ya 2019 yango wana nde etiaki biso baperturbation wana il fallait tosala conférence deux conférences na Kinshasa mpe tosala conférence ya monene na bakongo tikala kosala ta conférence moko te kokóma na ngai na Kinshasa bapiége ngai ke ngai nakende kobenga ba homme de Dieu ngai nabengaki homme de Dieu moko te nabengaki homme de Dieu moko te na déclaraki yango mpa Tiffany basaleli ngai fausse propagande mpo na nini tentation ya Satan ezalaki deja yango namoni oyo akoyina yo oyo akoteka yo akozala kaka mwana ndako mpo fa ya kokɔta na ndako na yo mpo na adétruire yo adétruire nanu bato baza pembeni na ngai aveugle ngai mpo na adétruire oyo baza bakulusu na ngai akotisi confusion totale nayebi so satana ayebi kopanzelanga Satan mais tobosana te tozuma ye ezalaki volonté ya nzambe mpo na to apprendre soki nazalaki un faux serviteur de Dieu nde likambo ebeba nango kala me nzambe na biso
alagi c'est que royaume est la vérité. C'est le royaume de la vérité. Il faut pas bundisa yo pour ba yeba ceux qui yo zanani. Ceux qui ba bundisi yo te, ba ko yeba pe yo te. Atana mariage. Bala solo bala yo faut bima. Mais ce que moi si peno ebi poza moi si ya libala. Oko bima ka jamais. Atana balabala ko bano lala kana balabala. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Bitumbe salane ngwana. Bitumbe salane ngwana. Omoni ke église ya Nzambe ebebaki. Église ebebaki e Tanzanie. Wana tokoti siko na Ezekiel. E Tanzanie. Ba brebi ya Nzambe bazwi ba pota. Ba serviteur ya Nzambe ba eki po ba bande bango. Ba tiki bango ndenge wana. Siko le rejeton fazonga. Po bana na ye ba panzi bango. Batangisi bango makambo yo eza yango te. Bolandi ndenge na sambeli. Boto tika ba enseignement ba Nzambe ya mindele. Laissez ça maintenant. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Tu peux connaître la vérité dans la Bible, même dans verset moko. Verset moko au méditant et comme même na makambo belé na kacha ya Bible. C'est ta foi. Même dans verset moko, quand on a combat Jésus-Christ et qu'on découvre yo makambo belé. Ce que tu as dit, sujet oyo le Bible, tu as dit ça verset la Bible, oh ils ont dit ça sujet oyo. Mais maman ya likambo ezaka motema na yo. Maman ya likambo eza foi na yo. Foi na yo. Nazo pesa bino secret. Ya Isaïe 11. Eza période na biso yo. Parce que ezali réponse ya Isaïe. Ezali racine oto zo benga mandalala. Nzete ya mbila. Soki to comprendre trésor wana. To komitungisa malisusu te. Foi. Fais à la blender. Fais à la blender. Nazo yebisabina solo. Na masolo kaka ozo solo la na mutu aza malade. O sambeleli ete. Onction. Yona lo na bano ko sambela wana mama nanga. To kana makamba kitoko do nazo bo rappelenga na page na yebisabino. Oyo yesa solo ba royaume eza nini? Eza ndenge nini na biso? Toko nakopesa bino ba quelques exemples poto mona siko Jésus azosala nini na kati ya royaume oyo na kati ya royaume bomona le père berger azosala nini nasukaki wapi pona koti musika mingi na traverser ba frontière nasukaki wapi nazoloba likambo ya Nazareth. Jésus de Nazareth. Jésus de Nazareth ezana mukaka na ba Congo wana entre Angola na nani ezali epai famille na ye euta ou bien eza epai clan et comment ça l'appelle clan pour ba précision ezana noté mais ba pesi kombo ya village wana na Nazari soki Nazari siko yango no mona ke mindele ba transforma ngo Nazareth. Ba kombo mingi eza na Bible soko ke na origine nango eza ba kombo Kikongo. Na luki video na papa koko pa sengaki ngango pona pesa ye video moko ba Camerounais basalaki ba recherche ya ba kombo eza na Bible yango eza na Afrique même Gabon ezali Kinshasa ezali ba kombo Mbandaka pe eza na kati ya Bible ba kombo wana nyonso eza na kati ya Bible. Okomona Bible eza na quartier zone njili makambo nyonso eza na kati ya Bible, mais les noms sont transformés d'une manière ou d'une autre. Pona kolongola trace que euti na Afrique te. Afrique kokozala na ba frontière te. Non. Afrique ngazaka na frontière moko to yebi ya Égypte na Éthiopie. Tout etikandi na c'est un seul pays. Nzamba salaki yango pays munene oya pesi na Abraham. Lelo Afrique lati bikoti. Osomona donc nde wana nazako yebisa bino likambo ya Nazareth.
Jésus-Christ de Nazareth. Nalobaka ke nalataka kombo ya papa na ngai. Tango nazoloba na papa na ngai, na papa moko ayaki wana, papa azaki très doux, atuni nga enseignement, alobi eloko nini yo koyoko enseigner nga soki naza na besoin ou bien mutu aza na besoin abala mobali to mwasi ya bien oyo bakozalaka na vie na ye. Nabandi koenseigner nga nalobi fo oyeba chiffre na yo. Yo moko yeba chiffre na yo. Soko oyebi chiffre na yo, okoluka mwasi oyo pe aza na chiffre na yo. Onokendeke mindondo ya bajene makambo ebelebele, Nzambe sasala makambo nyonso esila. Dieu a déjà fait tout, c'est accompli. Biso nde tobuki accomplissement pour l'enseignement ya bamindele. Tobuki accomplissement na biso. Nazo pesa bino exemple, nalobaki na koyebisa bino ngo, nazo yebisa bino bo rappeler ngai. Nazo kende na moko moko. C'est très important parce que na ba témoignage Nzamba lobi, les épreuves donnent de grands témoignages. Les épreuves donnent de grands témoignages. On a des preuves, na expérience. Na kena no na mariage. Nzamba zo papa ona zo loba, la kisa nga ndinga kobala, nga na ebisi zwa chiffre na yo. Nde okoluka pe mwasi yo kobala azala na chiffre wana. Siko atuni ngai na ebisi soko yebi chiffre na yo, osu mwasi aza na chiffre na yo. Mwasi wana ata soko boki ato salebo akolela ka yo kaka. Mubali wana ata soko salebo akolela ka yo kaka. Eza lokola aimant o babenga mapasa mibale. Eza ndenge wana. Ayoki atuni ngai. Kombo na yo nani? Nalobi bena kombo na ngai Jésus-Christ de Nazareth. Mbala ona la mukalbisi. Ona zo rebesinga boye. Ozo rebesinga boye. Nalobi bena kombo na ngai Jésus-Christ de Nazareth. Na surtout que na pongi nalobi Seigneur ozo rebesinga boye ndenge nini. Nalobi bena kombo na ngai Jésus-Christ de Nazareth. Persécution. C'est tout justement comment c'est sérieux batu ngai mo ndena na lobaki yango tata double vt mais nga mo na lobaki yango mais nga na zoloba oyo na yoki pe mais wana zali na yoki te ngai moko na zoloba ngo mais soki likambo yo moko oyebi na kata ndoto likambo yo oyo yoki mutazoloba na yo. Eza différent pour yo zali premier témoin. Eza likambo suna ndoto oyo yoki mutazoloba na yo. Et comme deuxième partie, eza likambo susu oyo mutu azopesa likambo ya songolo. Et comme troisième partie, mais ngana zoloba likambo oyo yo moko ozo vivre ngo, que yo moko zoloba ngo. Na koko pesa exemple. Na pesa exemple ya nani? Zela nano wana pre. Papa wana nde tolongwe wana tokena kati ya ndako moko ezaki wana. Oyebi nazotala bona ba fenêtre. Ah. Mais ndako na biso ezalaki côté ba fulu ezali. Côté ba boka kama titi. Ndako na sesa munene mais ba voisin nyonso ba fulu ba boka ba matiti. Elingo loba nini? Elingo loba nini? Epai diama ezalaka batu baza na légion na moto. Batu bayeba ke pai diama ezali te. Soki batu ba découvrir diama nde batu nyonso ba kekuna ale bichafu tolingi tozwa boye. C'est toujours ça. Mais epai trésor ebimaka ezalaka négligeable. Nazomona ba fulu salité kapona nini toza na place abo. Nde Seigneur azoloba na nga ezali ndenge yo zali. Oyo nyonso ba environnement na yo ezala mon impressionné moto. Environnement na yo ezala lokola mutu aza
nisika moko cimetière disons ozomona nde nalobaki yango na video bato bando beta ba question laksanga misapi na ngai na royaume mpe na ntango tozalaki na Belgique ale bana nzambe mpe atangisaki ngai ndenge ya kotala bachiffre wana mais lokola ezalaki enseignement moko ya sika ezalaki mpe difficile mpo tocomprendre enseignement nango nyonso soki nzambe alobi likambo ekoti na kati ya répertoire na biso sikoyo fo toetudia yango malembe mais na ndenge ya sagesse ezali mpona lelo te ke yo oza marie okondo otala sur mobali na yo non eza mpona lobi mpona bana na biso donc biso toye fondation ya venir oyo ezoya na mokili oyo boyokanga malamu biso toye fondation toye kolona fondation ya Jésus Christ comme notre fondation ya makambo ezoya lobi ozomona ngoloba te ke yo omitia trouble na yo moko ekozala bien te natalaki bafamille mosusu na secret bamama mpe baza na curiosité basakana te tala naninga papa ndenge nini tala enganga apesa natali bo oza chiffre boye wa nzambe mpe atalisi nga chiffre na ngai nga nayebaki te tana totala chiffre na ngai me nazomona ezoleka 5 ntina ya koreconnaitre ke nga naza chiffre 10 mais or que Jésus alobi chiffre 10 elingi koloba la présence physique ya Jésus-Christ de Nazareth. Chiffre 10 ezali chiffre ya Jésus-Christ elingi koloba la présence physique ya Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe azotangisa nga na chiffre 5. Mais na chiffre 5 naza su na 5 misusu na kati ya loboko na ngai. Donc qui fait total 10. Ozomona siko question ndenge nini nga na koyeba ke mwasi nanga fona kende basi tu na kolinga fona talaka maboko na bango c'est la question non okoyebela yango na ba prière okoyebela ye toko continuer kosala campagne ya kosenga mama sengela mona na ye na balite en tout cas lukela mona nanga mobali ya bien bazala chiffre moko okomona okutana pe na mobali oyo to mwasi oyo boza chiffre moko nayebisa bino na royaume eza na bamariage mingi eza wana naza témoin nga moko mama aza chiffre 5 papa aza chiffre 5 bana nyonso babota baza chiffre 5 nazoyebisa bino na royaume nga moko elekelanga mama aza chiffre 5 papa aza chiffre 5 bana nyonso baza ba chiffre 5 omoni ke nzambe asala makambo na ye deja kala akutisa yo na chiffre 5 na yo ozomona yango nomoni soki chiffre bokokani te ekozalaka toujours koforce mais grâce ya nzambe ezalaka kaka kanga motema esala eloko te ozomona tosala ndenge nini satana ayeki kobetisa biso mabaku mais vérité vous trouverez la vérité et la vérité vous affranchira Jésus amemeli biso biloko eza trop facile mpona kotonga fondation ya ndako na ye okomona ke na mokili oyo babengi divorce eza numéro 1 oyo satan abundisi le mésentente eza na mariage koleka na baeglise koleka na bagouvernement eza toujours na mariage mais mariage nde moto azotonga église mariage nde moto atongaka royaume mariage nde moto atongaka mokili le monde est établi par le mariage yango nomoni Jésus ntango alobaki Pierre okotonga église na nga na likolo ya yo Pierre na lero wana église eza nanu te c'était l'église de Satan parce que le Satan a conduit l'église Jésus nati azongi église ezalaki nanu te mais a déclaré qu'il n'y pas Pierre. L'église n'existait pas, l'église de Dieu n'existait pas. Faut Jésus a zongi sa pardon, a limbi sa mwasi na ye, oyo sata bébisi, à partir d'Adam et Ève.
faut moi si on a azala pardonner na makila ya Nzambe. Comme ça, je suis là à Kozonga, moi si na yaza restaurer. Moi ça déjà, à côté moi ça mon mbamba ya sika, abali moi si na ye. C'est ça la justice de Dieu. C'est ça la justice de Dieu. Yangono mone olingi mutu na yo mena moteba kuna racine zo bobayo. Ba semence au forcer na ba jeune. Et simba raté le logo za moi bien, lobi moi problème, ba to ba leli moko komi ma papu ya ndeke lembi nango moya fole sa société. Na sengi pe sekuru bolingi te, atika kaka na koya. Parce que l'église n'était pas encore venue. Le Satan a conduit l'église. Ozomona, parce que Nzambe ne mutabali sarabiso. Nzambe ne mutakopesa biso bonheur. Et koko wuta na diable te. Et koko wuta pe na mutu te. Et koko wuta kaka na Nzambe. Et koko wuta kaka na Nzambe. Nde yango moni ba vérité mingi et bandi ko monana. Juif moko asa français a bandi ko bimisa ba vérité à Israël. Que Israël est outi en Afrique. Mais mindele jamais ba koki ko loba Israël est outi en Afrique. Non. Jamais. Ba ko loba ngote. Bango moko ba komi Bible. Bango moko ba détruire Bible. Ozomwa yango na Yesu alobi na ye na Bible oyo bino botanga ka. Nazako yebisa papa mafuta. Nabi pone nozo diraje ko bibisa ba verset bele boy. Nazala ko seka. Yebisa ko papa totala di. Ton di ma Bible te. Nabi te na boy te ton di ma Bible te. Mais to kende na révélation. Papa moko ya aza haïtien, aza pasteur. Papa Mokaza haïtien. Papa Mokaza haïtien. Papa wana pasteur abando dévoiler ba secret. Alors binanga batu ba tangeli Bible ba sonder ba écriture te. Mon sonder les écritures c'est encore ça va. Mais ba côté la révélation te pour bien parler. Pour écriture na kati nango et ça na secret obsoto so benga la caveté de la Bible. Et là on est na yebisa ki bino ke na na yebisa bino lo mo za ki bien. Na pesa ki bino sujet. Alors, papa. Amen. Maman Nelly. Amen. Olobaki royaume eza ko vivre ndenge nini? Alléluia. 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 Omonia ba docteur na biso bangwana. Oba za nestin ya molimo santo. Matoi na eza kaka boye la la kapongite. Tozongi susu na prophétie wana. Prophétie wana eza très important bandeko na ngai. Prophétie wana Mama Chantal Beka nda kopesa témoignage na ye oya ndeko na ya sursaki ye pona likamba maladi. Po bomona ndenge nini question wana nzamba tunaki biso a répondre biso eza attends. Comment il musique trop voilà. Comment il musique bon yangoyo au nom de Jésus-Christ. Ezali prophétie il y a lundi le 15 février 2021 à 3h27. Bon noter yango. Bon comment. Biso tout comment. Nga eza déjà. To comment ce qui te commis ndeko zala bien. Pona lingi bo méditer yango à partir de date yo tche nde okoyeba na date wana nde likambo eza bo. Ndenge na pesa bino mafungwame o eza pona likambo wana ba exercice ya foi o to kosala yango po to comprendre par exemple to lo ba likambo ya mariage ndenge nini yo ko comprendre o ya za chiffre nanga o ya za chiffre nanga à partir ya
Yanani wana. Yanani. Zeranano. Bonote Cecilia. Amen, papa. Soki moto abengi ngai ntango na boya yango eke na kati mpe na bazali bato Skype bazali. Ok, good. Donc nazalaki bon. Eza lundi le 15 février 2021 à 3h27 du matin. Nzamba lobi royaume ezali ko vivre ndenge nini. Royaume ezali ko vivre ndenge nini. C'est très important photo eba. Jésus l'air azalaki apesa ki pe batu na l'air wana ndenge nini royaume e fonctionnaka. Apesa ki exemple ya moto yo aza apesa ki presque 3-4 sortes ya fonctionnalité ya royaume. Apesa ki exemple ya apesa bindo bino ya esanga moko bo elanga trésor eza na kati elanga mutu wana azwi trésor wana teki ake kosomba elanga wana mobimba po ba trésor ebimaka wana babenga yango la découverte. Soki yo ko découvrir ba mabanga moko précieuse ezobima wana. Donc place wana ekomi trésor. Place wana yo ko somba ngo po obimisa ba mabanga wana. To mabele wana. To ebale wana ezaka na ba poisson meilleur. Okosala nini? Okokanga etandi nyonso ya ebale wana de façon que ebale wana ebimiselaka yo richesse wana. Na pesa ki par exemple ozana mwasi monobali moso saki na mbongo te mwasi elelo bangenge kangoma na ye po ya komi trésor na yo. Mwana botami lokola biso royaume Emmanuel abotami Emmanuel akomi trésor na biso. Ziko photo kangama na Emmanuel Dieu juré. Oya kokani na Emmanuel azate. Photo kangama na Emmanuel. Mama lola zotala. Mutu moko kaka mwana moko jeune na pembeni yeko tazoyeba te. Tanga moni mutu ba pesi coupe. Atali bwa. Papa il y a comme ça mwana moke. O démonstraki yango kitoko. O démonstraki yango très bien. Eza film bato bakotalaka ngo boye. Bato bazomona présence ya démonstration na yo. Ekeyi pe na histoire yo zoloba. Bato bako comprendre yango bien po o démontrer yango. Donc o salaki neti ozo vivre likambo wana. C'est ça. Donc il faut un impact dans nos likambo na etouché yo. Ozu penza donc enthousiasme et ça la professeur a ça ko expliquer bana ba fandi kaka boye na uti ko expliquer bino likambo ya chiffre ya mariage na bandi ko expliquer papa wana que moi c'est na yango sala boye na bandi ko expliquer papa na et attirer ye alors bi kombo na yo nani po et c'est pelicier po likambo so yo ko démontrer et c'est pelicier na batute et le kina ngaka ndenge wana osomona. Donc il faut toucher yomoko nano pour na toucher batu mususu. Pour tango toucher yo, le secret est que ko toucher wana eza onction ya nzambe et ko filtrer pe na mitema ya batu. Et ko filtrer pe na mitema ya batu. Parce que Jésus-Christ tango bakangaki ye, il a démontré qu'il a eu la douleur. Si ko douleur wana basi basala ko na bazolela batu bazolela. Donc ça a touché le monde. Donc impact il y a pas si Jésus-Christ tant que ça là par te mettre sûr que nous sommes sauvés. Donc il faut yo capacité yeso monaki. Pour faut vivre encore na kati nzoto na yo nde eko se transformer na guérison na yo. Ozomona nde yango na toza awa yango yo
royaume ezali ko vivre ndenge nini yango na nzamba tuni question soki nzamba tuni question faut toyeba que ça impact soki nzamba tuni question tanga zoloba Congo eza nani na Yesu atuna question wana ça veut dire Congo angolo bala biso que faut toyeba qui est Congo en Jésus-Christ. Qui est Congo en Jésus-Christ? Réponse ezali Congo aza makila ya Yesu. C'est un pas. Nazongia. À répondre, royaume ezali ko vivre na biso moko. Biso oyo nanu, biso moko na kati ya royaume. Royaume eza ko vivre nanu na biso moko. Avant ekende na libanda. Avant ekende na libanda. Ezo vivre na yo nano. Eza ko vivre na biso moko. Donc en premier lieu, biso nde toza na premier classe. Ba économiste, business class ezali, économiste na bataki ntsuka na avion bazali. Ba servaka nano bato baza na premier classe na avion. Bango nde ba servaka liboso. Biso toza na premier classe. Po biso tozo kango en live première. Na lingi photo comprendre liloba papa na ngai. To rejeter yango te lokola je non. To mon impact maman Chantal akoloba akopesa exemple na ye. Papa mafuta pe loba ebisangelo kandenga. Papa mafuta ka ko solo lolande ko na ye. Mais déjà na ba docteur basa ko comprendre te. Maman Chantal akoyebisa biso. Omoni elingo loba nini? Royaume ezali ko vivre na biso moko. Nous d'abord. Première classe. Biso moko. Même si nous sommes 5, on va comprendre. Mais on vivre à ces 5 personnes d'abord. Pour Nzambe a priorité. Na bateau yo pe batie Nzambe priorité. Na bateau batie royaume comme leur priorité. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Nzamba talaka mitema na bino, mitema na Saint-Esprit. Saint-Esprit ndazote bino. Nzambe atalaka mitema na bino. Nzambe atalaka mitema na bino nano. Ayebi ko sonde le cœur. Azoy mona ke yo tcheye priorité. Soko tcheye priorité te tie comme un homme animal. Malgré ozana royaume, yo zomono ozana royaume, mais yo zomono yo ozana royaume te. Yo ozana royaume dans la chair, mais faut ozana royaume en esprit et en vérité, parce que le Père est esprit. Nous vivons dans le royaume en esprit. D'abord, en esprit et en vérité, parce que le Père, le Dieu le Tout-Puissant est esprit d'abord. Mais tu vivre dans le royaume, mais tu vivre dans le royaume en esprit et en vérité. Osamona, c'est comme Maman Chantal Beka. Bongisa micro na yo. Pesa biso koloba kombo ya ndeko no wana te. Pesa biso kaka histoire. Tokomona ndenge nini likamba royaume ezali. Shalom, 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 au roi, shalom, peuple de Dieu. Nalingana pesaka témoignage moko. Donc, pour na grand frère na ngai. Vendredi, Kinshasa, ngam na benga Kinshasa. Kinshasa elobi na ngai ke yaya, en tout cas, aza penza malamu te. Akomi kosala kutu na ba testament, azotika ba testament. Totalement pas selekela ki ye abande ko souffrir mingi. Esala yenga bien te. Samedi sikoyo na pokwa na bengi papa, ezali na pokwa. Na bengi papa, tosoli na papa. Na exposé pe kaya grand frère. To bondeli na papa, to sambe na papa. Après papa ebisinga non, yebisa ye amela ka maya moto, amela lisusu maya madili te. Tant to sisi ko sambe na papa nga pe ka na butu wana na zu téléphone na bengi ye na zui ye.
nayebisi ye naedifie siko na baparole kaka ya maloba ya nzambe nayebisi ye mpe ke tosambeli na papa prophète de l'éternité alalaki na ye mpe tokomi sikoyo dimanche namoni ye kutu moto abengi nga na whatsapp abengi ngai appel video nasepelaki mingi alobi na nga petite sœur ka maloba oyo olobaki na ngai alobi na ntango kaka yo olobaki na ngai nasesantaki nakomi soulage mbala moko nayoki nzoto na nga malamu mbala moko en tout cas esalaki ye bien alamukaki bien wana sikoyo ezalaki dimanche lelo lisusu atindeli nga message abi na nga nasepeli oedifiaki ngai bando oedifiaki ngai wana natelemi lelo kutu nake mosala malgré tout nazowaka mutu pasi mais nake mosala nakomi bien donc nasepelaki mingi nakumisaki nzambe na ngai makasi yango nabengaki papa nayebisa ye témoignage wana amen papa nasomiseli yo maloba merci mingi mama nzambe akomisama omoni royaume ezali kovivre na biso moko c'est dans la foi et dans la vérité opesi kaka motu liloba motu wana mpe arespecte yango vi na ye echange mbala moko oyo papa mafuta tokoloba nano te mpo toza nao na baprocédure ozomona donc liloba kaka opesi motu liloba motu mpe andimi yango il faut accepter ça soko oaccepte yango te ozala délivre te oaccepte yango oza mpe sauve nde ezali tozali kovivre royaume ezali kovivre na biso moko na première classe biso moko longola doute longola comparaison oye kuna na nani oye leki enlève ça tu es dans la maison tu es dans l'avion oza na première classe serré ceinture na yo c'est fini ozomona tam si yo komona ya koleka lisusu kaka na parole yango na nde totangaki Esaïe 11 verset 3 4 na maloba na ye bato bazokufa ndenge moko mpe na baloba na ye aza kobikisa bapauvre ngoloba bato baza na pasi bamalheureux azotia bango na justice ya nzambe bato wana bazongi na place ya nzambe balobi ke oui nazalaki à l'écart mais nazongi sikoyo na maloba kaka. Donc nous dans le royaume c'est dans la parole qui était au commencement, la parole avec Dieu qui est Dieu, la parole qui se fait chair, et c'est Emmanuel qui est la promesse de l'Éternel namabele et là comme sous ces athées ce que ça Emmanuel pour nous vivre na Emmanuel ça na liboso ya bolingo kolinga kozana na curiosité te koyeba makambo ya bato tala oyo eza yo zwa tana yo osambela mpona makambo na yo ube sambela mpona ngai sambela mpona songolo sambela mpo nga mpe nasambela mpona yo wana sava me kolinga kokontrole te oyo kokota na trouble nzambe alingi ndenge wana te nzambe nde aza na contrôle ya makambo na biso oyo koyoka motu pasi so contrôler tu vas souffrir pour au moins nous tourner dans le cercle réponse ezalaka te donc faut tout ça là attention mingi tozala bana moko bien éduqué tozala ba représentant ndenge nzambe abengaka bino ba représentant du Congo ça dit beaucoup hein? Rassembler les représentants du Congo Seigneur na ko rassembler bango ndenge nini qui sont ces représentants mais teo ba ke bana royaume de bino bozali ba représentant ya Congo. Vous coûtez trop cher devant le Congo. Aux autres temps, la bole kaka me bazo bateke azana Emmanuel. Ba ole kayo kaka boye. Ozo mona mais fidélité na ngo boye bana bientôt. Na kanisi RC pusani
Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous sommes ici, nous avons passé, Bakana, Tolobi, Amen. Amen. Amen, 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 amen.